Congolais, comme on le téléphone des bureaux, parce que quand il a son téléphone, on peut l'appeler partout, il va répondre et akozwa bacop ntango téléphone ntango aza opérationnel. Alors oyokela motu wana mawa te, avivaka ata mosusu mpe na ndenge aki téléphone nano komofutisa so taxe. Biloko ya kolia, kutu ya kolia ya mabe ezokota na mboka, bozotala yango te ka téléphone. Botikala to utiliser na téléphone, baantenne ya baréseau eza par-ci par-là na bamilliers ya bato. Parce que makambo tozocréer wana ecréer nango ya corruption, parce que balobaka deuxième qualité kota te, mais ya na bato bakosolola. Moi, je pense que batika na makambo ya téléphone, basala makambo eza mieux mpona mboka. Ya beaucoup à faire pour dans ces pays. Bonjour, bonsoir, très cher internaute. Ça dépend de l'heure que vous entrez de me capter. C'est votre humble serviteur Armand Mokonzi oyo wapi ayela bino toujours bamasolo ya malonga, oyo wapi abetela bino toujours ka baanalyse oyo ndenge esengaka kwa. Armand Mokonzi oyo lelo naza awa mpona kobetela bino lisolo moko oyo ezocircule par rapport ya situation ya peuple congolais, ndenge kaka mokili yango ezotambola quoi. Avant nabetela bino yango nanu, laisse-moi profiter dans cette occasion pour dire un grand merci et puis bambota ebele na ma patronne Marie Braxton de London, le vibranium du Congo, balobi Londres na kati ya Kin, hein? Makambo nyonso eza waouh quoi. Je vois aussi derrière la caméra celui qu'on appelle le frère Jackson. Il est toujours kaka tisi nde tisi eloba mosala kuna. Vraiment osalanga plaisir à trop talaka yo vraiment. Ka ndenge na mesana toujours kosolola na bino, Armand Mokonzi, lelo naza awa mpo tomeka un peu kodébattre sur le sujet oyo eza awa, problème ya bataxe oyo batelefone ya deuxième qualité ecircula lisusu te, batelefone ekóma kofuta bataxe. Par rapport ya peuple congolais, comment bazovivre? Est-ce que tokokoka yango? Est-ce que tokomesana nango? Est-ce que vraiment Android ezala so na importance na maboko na biso, hein? Bino tu bato bozolanda, bokomela biso mwa bacommentaire, mwa bacommentaire na bino, mwa appel na bino esalaka biso bien. Numéro na ngai eza affiché wana na se. Vraiment esalanga plaisir à trop. Bon, yango lelo nazweli bino invité moko ya bapanzi sango, moko ya bajuriste ya mboka, Leslie Sheke, hein? Balobi maître José Kalombo etu bambote no là où tu es. Leslie Sheke, bonjour. Bonjour Armand Mokondi et puis un grand merci et un grand bonjour aussi na balandi nyonso baolanda biso en ce moment. Toza na tozalaka po tolimbola na basouci to na baquestion na bino. On est là donc pour vous servir quoi. Donc un grand merci déjà à vous tous. Leslie Sheke, lelo bato bazomona yo devant la caméra, bato baluka bacomprendre que Leslie Sheke bamonaka na yambako, me ebele batunanga oyambelaka biso ye, me toyebi te aza nani. Mage napesaka bango, me baquestion ezalaka mwa ebele. Yo moko koyebisa bango que tu es et puis qu'est-ce que tu es en train de faire par rapport ya baréalité ya vie, dans la vie quoi. Voilà, question naseki yango mpe mwa moke mpe nasepeli mpe kolimbola na question yango. Donc plus simplement, naza na Leslie Sheke, patriote ya RDC, donc congolais vraiment, natif, et puis voilà, je vis dans la sphère congolaise, dans le milieu congolais. Donc mingi mingi naza côté ya profession ya média, donc comme on dit professionnel de média. Toza l'un de bapanzi sango, topanza basango dans tout le domaine, ezala culturel, ezala économique, ezala politique. Donc nyonso totouchaka baaspect nyonso, justement parce que toza na souci ya koservir nation na biso oyo eza la RDC. Et puis epai mpe je suis juriste de formation, c'est-à-dire nayebaka mpe mwa droit yango mwa mingimingi. Toka na ndenge moko boye tosololaka sololaka, bato mpe bayebaka masolo yango mingimingi te. Naza même, bon, naza même na une émission à une chaîne de la place. Leslie Sheke, par rapport ya situation ezoleka na mboka na biso sur makambo ya bataxe ya batelefone, sur ba deuxième qualité ya batelefone oyo keno il faut basuspendre yango kala mingi te, en tant que juriste ozwaki likambo yango ndenge nini? Bah, pour commencer, nakomeka peut-être que expliquer bato nano taxe, rôle ya taxe en fait. Bataxe na baimpôt, mosala nango eza pour que ekoka kosubvenir na babesoin ya l'État, c'est-à-dire pour un bon avancement, pour un bon fonctionnement ya pays quelconque. C'est-à-dire que yango wana bato ya mayele bauta kala bafandaka, bakanisaka ke faut tozala na bataxe ya kopaye pour que avancement ya mboka esalama, pour un bon fonctionnement ya pays ezala assuré. Mais bon, bizarrement, na mboka na biso, c'est vrai que na mikili mpe ebele, ntina bamikili ya poto, bataxe ezalaka na baforme na baforme, mais oyo ekoma okóma na mboka na biso, tokokoka komaîtrise yango mingi te, parce que du jour au lendemain, taxe na taxe eza kobotama. Et puis non seulement que bataxe ezobotama, tozomona, comment dirais-je, résultat nango te, parce que jusqu'ici on parle toujours de la pauvreté, jusqu'ici il y a beaucoup de choses qui ne fonctionnent pas dans ces pays. Bon, bataxe yango topesaka, tofutaka, ezalaka mpo okende na bapoche ya bato, parce que na koloba, nga mpe naza un ya bataxateur. Nga mpe na kati ya ville ya Kinshasa nasalaka mosala mpe ya taxe. Bato nyonso baosala baaffichage publicitaire na balabala, biso totaxaka bango. Au moins une taxe comme ça a un sens, parce que la publicité, il faut futa mera, bafutaka publicité. Publicité kolekaka pamba te, na sens wana ke bazo kofuta la ville mpo bakosala bataxe na bango na kati ya ville wana. Moi, je pense que ça vaut vraiment la peine. Mais ela bataxe ebele botami botami et ça commence à faire de trop, parce que tosolaka directement na bango, tobengi basujetti congolais, tosolaka na bango directement, mais ozomona ke même bango mona misala bazosala, ça ne fonctionne pas comme tel. Au fait, baza na baretour te, parce que situation économique eza médiocre actuellement, c'est-à-dire eza critique. Alors bato déjà na kati ya situation financière bao se retrouver te, parce que oimaginer ozo faire taxer téléphone lelo, nde balingi bafaire taxer téléphone. Téléphone nana okuta asomi yango ntango mosusu na pasi, donc asombi téléphone na pasi, atiaka crédit na pasi, olingi sikoyo akoma kofutela yango taxe, ata soki ekozala annuel, parce que mingimingi tokoma kose référer, kobanga te, kofuta noka une seule fois l'année. Non, mais même si c'est annuel, c'est-à-dire qu'on peut pas se mettre à, on peut pas surcharger au fait ce peuple congolais. Le peuple congolais est déjà surchargé na moment où il faut toloba. Donc aza déjà makambo ebele, azolela banzala na ye nano eza non résolu, bazolela bachômage na bango, bazolela makambo kilikili, babundanaka peine. Abetaki mwa coop, abetaki mwa libanga, asombi telefone na ye kaka nde boloba baseconde qualité, badeuxième qualité, batroisième qualité, pour permettre ya kozala en communication. Oyebi ke lelo kutu congolais koma olobaki téléphone de bureau, parce que quand il a son téléphone, on peut l'appeler partout, il va répondre, akozwa bacoop ntango téléphone na ye ntango aza opérationnel. Alors oyokela mutu wana mawa te, avivaka ata mosusu mpe na ndenge aki telefone nano komofutisa so taxe. Et puis bolobi ke no batelefone ya soki deuxième, troisième qualité. Alors so bolingi deuxième qualité te, troisième qualité te, créons des industries, industrie ya batelefone. Pourquoi pas implanter baindustrie ya téléphone awa? Donc je pense que la responsabilité revient d'abord, je peux pas dire au gouvernement, mais aux autorités congolaises. Vous comprenez? Ntango bazozwaka badécision na bango, faut bamekaka nde mpe koétudie, baétudie mpe société yango. Ntango bazoloba ke il faut bando ofutisa, bando kotaxe bato baza na batelefone, il faut bafale baleka no na réflexion, hein, parce que bataxe yango mpe ebele ebele tozobakama, tozofuta. Nga moko nalobi na taxateur, mais so naoloba mpe boye parce que je me mets aussi dans la peau d'un Congolais, d'un patriote, d'un citoyen de la République, c'est-à-dire que on va pas se mettre la corde au cou en ce sens-là. Donc tomibomanaka te biso na biso bacongolais. Komona ke non, na batelefone awa, na bareseau, déjà basi batindeli biso bamessage ke non, bazolutter contre bacontrefacteur nyonso, batelefone nyonso ya mabe oyo tobengi deuxième qualité elongwa na marché. Mais na bandeko na biso oyo basalaka tumwa table na bango na baville wana mpona kotekaka bamwa telefone wana, koluka kosurvivre avec leur famille, suka na bango to susi na bango na leta eza boni? Ntango yo oyeli congolais, olobi neke fa ba deuxième qualité kokota su te, nde bolobana, est ce que baimplanter déjà industrie ya baappareil cellulaire awa na RDC? C'est ça la question. Il fallait non, l'État abanda non kocréer industrie ya téléphone, implanter yango wana na kati ya pays, ata soki ekozala na bainvestisseur expatrié, na bainvestisseur bauta libanda, ça pose pas problème. Mais moi, je pense que prendre une décision comme ça, c'est très difficile en fait, parce que. Yango wana moto epermettre kutu bafamille mosusu, ndenge uti koénumérer awa, koexpliquer awa ke bafamille mosusu bavivre parce que bango bakoma kokende baDubai, baChine, kosomba badeuxième qualité wana, justement mpo akoka konourrir famille na ye. Et puis quelle est mesure nini ba mettre en place, en fait, évidemment, pour bandolandela que deuxième qualité, troisième qualité? Et puis Armand, je vais te dire un truc: Congolais, du jour au lendemain, azolinga kaka to ya corruption ekoma élevé, parce que bakambo tozo créer wana ecréer nango ya corruption, parce que balobaka deuxième qualité ekota te, mais ya na bato bakosolola po deuxième qualité wana ekota. Omoni te bozomatisaka to ya corruption na kati ya mboka. Donc moi, je pense que j'aimerais pas dire que c'est un faux débat, mais je pense qu'il faudra un moment de réflexion, en fait. Il faut vraiment na rosenga na ba konzi ya mboka, na bato bazo diriger mboka. Il faut baza na ba réflexion to bazo prendre ba décision. C'est vrai que bolingi mauvaise qualité kota na pays te, mais il faut d'abord au préalable bozala na piste de solution ya bien, bo créer bato ba solution pour y remédier à ce genre de situation, parce que vous allez détruire ou vous allez faire souffrir pas mal de familles, un grand nombre de familles, parce que beaucoup de personnes vivent de ça. Et puis, pour ne pas la classe pauvre des Kinois, aza na choix te, il faut asombaka téléphone la deuxième qualité parce que ça le coûte moins. Aza force wana te kosomba téléphone à côté vraiment na maison, par exemple Samsung, pour ne pas faire une publicité, aka asombi téléphone ya d'une de non, parce que aza na moyen te. Lelo tokóma na esengo komonaka bacombo no batelefone yango ya ba 5000 francs kote ekoma. Donc c'est ce qui fait que tout le monde aujourd'hui a un téléphone. Les dirigeants de ces pays, ils doivent quand même essayer de revoir cette situation. C'est vrai, bah, en fait, eloko esalaka nga mpe kaka mpasi mpe na biso mo mpe bacongolais, soki nde bapesi biso 2000 francs, 3000 francs mpo tomarche mpe na eloko songo mpona intérêt ya parti moko songolo opakala nde tobimi. Mais neti makambo ndenge wana, ce sont des trucs qu'on doit dire non. En fait, c'est pas une mauvaise initiative ke batelefone mabe ekota te, mais il faut ezala nourri et mûri de plusieurs pistes de solutions oyo ezosala ke biloko wana ezala so na impact te ke okota su te na mboka batelefone nanga ba mauvaise qualité. Surtout bato basalaire na bango eza keno ya ba 50 $, ba 100 $, comment akosomba telefone moko ya bien, ya première qualité? Mpe kaka biso mpe kaka baagent mpe ya l'État oyo baofuta biso bien te. Tokoloba mpe polele, toza baagent l'État, tokofutamaka bien te. Yebisanga, nakoki osomba telefone ya 300 $ mokoni, c'est beaucoup, parce que s'il faut d'abord tenir compte ofuta ndaka bato, il faut tenir compte oza na bana, il faut tenir compte bataxe nyonso oza na mboka, en fait, parce qu'il faut tenir compte de tout ça. Alors moi, je ne vois pas d'impact. Il y a moi, je pense que batika na makambo ya téléphone, hein. Basala makambo eza mieux mpona mboka. Il y a beaucoup à faire pour dans ces pays, beaucoup, beaucoup, beaucoup. En tout cas, je pense qu'il y a encore utile de voir mieux à la place de moi, j'appelle ça une simple distraction, parce que so balingi non mental de Congolais échanger mentalité, il faut babana kolonga nzala. Tolongi non nzala te, tokomowela déjà kofutisa bato bataxe. Et puis nous sortons d'une situation très difficile, touti biso nyonso, donc le monde entier, na situation ebengama ya COVID-19, na maladie oyo coronavirus oyo ezongisi bato nyonso. Donc c'est partout dans le monde, crise financière esi ekoti. Et en cette période même toza na kati ya crise financière, bolingi bobanda kotaxe batelefone, tout ça parce que vous voulez vous remplir de poches. Ayez le souci de ya ndeko na yo congolais, ya frère de sang na yo. Moi, je pense que ce côté là il faut vraiment que la congolité, en fait, et voir les choses autrement. Bandeko na biso oyo bazosala basongolo pakala, bamisalo eza nanu ya gouvernement te, ya ba mwa baentreprise privé ya bato, salaire ya malonga eza te. Soki azwaka 150 $, ndako na ye afutaka combien? Bana fo balia, mwasi fo alia, hein? Mona kozwa so micro yango, nalobi yango, omona mikolo nyonso tozobakisa to ya corruption na kati ya mboka na biso. Ah oui, hein, toyeli namoni bakangaki ndeko Kamerhe oyo adétourné mbongo, bakangi. Ah, tokomi na état de droit, en tout cas la loi, tolérance zéro et tout se raconte, c'est bon, mais si vraiment on doit mettre ça en application, je pense que tout le monde sera arrêté. Ouais, kobanda ntina kobanda na racine, parce que ena moto nyonso congolais nyonso asa akomaki, akomi déjà animé ya esprit ya corruption. Ozo comprendre? Okeke na bamaison communale mpo basalela attestation de naissance, omona bawela yo wana nyonso parce que eza cope na bango. Oke na bainstitution publique ebele ebele, omona ndenge nini bakoma koluka babendo pembeni mpo balia cope. C'est pour dire que la corruption se place à tout niveau. Bino moko bakonzi ya mboka bolinga to continuer persister wana, bozotia biso na kati ya embrouillement. Justement, botia biso na kati ya embrouillement, botika biso tozala na kati ya distraction wana, parce que bino boprofite kotirer profit na babien na bino, na baoyo boza nango besoin mpo boremplir bapoche. Parce que lelo ekomi motu, excusez-moi, lelo ekomi motu banome, lelo bauti konome, après 3 mois omoni atelemisi building. Donc c'est pour dire que c'est que makambo yango ezocontinue nango. Alors qu'on arrête de se voiler la face, tout le temps chanter à la télé l'état de droit, corruption. Moi, je pense que c'est un passe-temps en fait, c'est une distraction, c'est une distraction. Mais plutôt eloko ngai na kosenga kaka, tolongaka nzala. Moko mokolo tokolonga nzala, corruption mpe ekokende. So tolongi nzala, na nzala yango mpe ti tolonga, bazocréer mpe baemploi, bacréera mpe baemploi, bacréer banini, baindustrie soki ecréame ebele ebele. So esalami bongo, omona ke mboka na biso tokozala ntango tokolonga nzala, corruption mpe, parce que sango na biso koma oke mabe même dans d'autres cieux. Totambola na bamboka mosusu, na mikili misusu, oyoka mawa na oyeba. Kutu kala ezalaki na adage moko endolobama na Angola: omoni nioka na Congolais, boma Congolais, tika nioka. Donc c'est bien clair en fait. Moi, je pense que mentalité ba Congolais, il faut ebanda kochanger, mais mentalité congolais ekobanda kochanger mokolo ya kolonga nzala. Gouvernement congolais, boyokela biso basous-peuple mawa. Biso bato baye toza na baclasse moko ya se oyo tokoki kozwa telefone moko te ya soki iPhone 11 000 et quelques dollars wana, fond de commerce wana. Soki mwana moko avandaka par exemple bakote wana, bazone reculée wana, azwi iPhone 11, il faut ateka yango pour que non akoka kokesala na ye ata commerce, asomba ata dewewa na ye, akoka kosalisa yango vraiment. Nanu tosilisi nanu te makambo ya nzala, nanu tosilisi nanu te babiloko eza songolo pakala na mboka na biso ya kosakana te. Directement tokoti o taxe tolutter contre batelefone wana mabe. Mais bino bakonzi ya leta, bino bato bopermettre bango bakota nango, no nazo comprendre te na place yango. Eza leta te moto autorisaka babiloko wana ba deuxième qualité kotaka? Justement, kasi yango nanda oloba noti, plus tozocréer basituation, plus Congolais azo kodévelopper corruption na ye, parce que c'est dans tout le cas. Eza neti nde bolobaka to nani na biso elandaka babiloko ekotaka mambo na nini, komi nango nini, kokimanga régie na biso OCC. Toza na OCC oyo ekoma, oyo ezalaki OFIDA, akoma susu DGDA. Voilà, merci, basungi nga. DGDA, bango nyonso na mosala bango, rôle na bango yango wana, contrôler biloko ekota. Congolais est tellement corruptible et quand vous dites que déjà tokokosisa no baproblème wana te, bozokonte obakisaka biloko oyo ekobakisaka yango kaka corruption na maboko ya Congolais, ça ne fait que, hein, ça ne fait que kokomisa kaka Congolais mbindo, kokomisa Congolais kaka mwindu, hein, esprit na ye ezala kaka na bacorruption, na banini, parce que Congolais na choix te, parce que le fait que déjà il arrive pas à satiété, il mange pas à satiété, je voulais dire, yango ekotinda ye ayiba. Donc eloko esalaka ke ntango bisiko bino elo boluka nanu ke tolutter mpe ke corruption esila, totika nano kocréer créer babiloko ebele, tolonga nzala, bino bozozongisa biso kaka na babiloko moko boye ekotinda baagent oyo bakozala wana mpo bakontinue na bango mpe kaka koyiba, bana kokotisaka eloko moko na poche na bango. Moi, je pense que il faut tokendaka na réflexion na droit. Totanga, c'est pas pour rien totangaka sociologie. Sociologie étudiera bafaits totaux, globaux. Il y a un fait de société au fait. Il faut botala nombre étudier société, parce que lelo, par exemple, quand on parle de Kuluna aujourd'hui, naissance de Kuluna, on veut pas, il y a une question qui se pose: est-ce qu'il faudra arrêter tout le Kuluna? Non, il faut maintenant comprendre, chercher à commencer à comprendre pourquoi est-ce qu'ils font le Kuluna. Il faut pas maintenant oyeba bakuluna babotama mpona nini. Bon, oluka basolution. So tosalaki boso, so balongaki nzala, so bazali na misala, balingaka kosalaki kuluna te. Alors eya neti ntango bino boye na taxe, est-ce que bosalaki étude? C'est ça la question. Mais ils diront oui, hein? Ils diront oui, mais nayebi te, ils ont baétude na bango ezalaka basé sur quoi? C'est ça le problème, parce que baloba no teke totiaki yango un sentiment, mais l'étude a été basée sur quoi? C'est ça la question. Congolais bomaka ndeko ne Congolais. Moi, je pense qu'il y a encore beaucoup à résoudre dans ces pays. Donc, tout comme on a bilanga na ebele, oyo noliesa ba Congolais. Et puis bah donc non, stabilité même à dollar, tout ça non même pas. On n'arrive même pas à stabiliser. Tu imagines, on n'arrive pas à stabiliser le taux de dollar, on n'arrive pas, donc makambo eza ebele. Hein? Lelo toswana Minembwe banini, pour moi je pense que c'est une distraction, on n'a pas besoin de ça. Le socle, le soubassement ya ba résolution ya ba problème ya ba Congolais, longa nzala. Tolobaka que on est un pays béni, on est un pays riche, mais ce pays riche, ah, ça profite à qui? À qui profite ces pays exactement? Mais voilà, lipa ezomata, basengaki plan de sortie de la crise. Bah, jusqu'ici, je pense qu'on n'a pas encore dit clair. Hein? Mais pendant qu'on est en train d'attendre mieux, on est en train d'attendre de pistes de solutions, on vient nous raconter une histoire de taxes. Et pour que ça profite à qui? Parce que bon, on tente na maboko ya nani? C'est ça la question. Baopesa bataxe, me toomona bato yango oyo batia DG wana, DG ya taxe wana, ye nde moto atonga babuilding. On n'a pas besoin ya kosalasalaka ba, hein? Ba n'importe quoi na bato nyonso basalaka. Tolonga nanu nzala, tokoka nano korésoudre baproblème ya baroute na biso, problème ya balipa, problème to ya dollar. Depuis ese ekendaki na 20, tovandaka bo après 2 mois 25 wana, tozozwa solution te. Solution tozwi ya batelefone, bakoka kobanda ofuta taxe, telefone ya mbata ekota te. So telefone ya mbata ekoti te, ebongo bilamba, ebongo bamituka oyo etambolaka na norme ya ndenge totambolaka na Congo te, tokoloba nini wana? Na solution ezozwama te. Vraiment, bakonzi ya mboka, boyokela biso mawa, hein? J'espère que non, voilà, bokoka koréfléchir vraiment pour que non, tokoka vraiment kotambola ndenge mpe peuple ezosenga, parce que biso bato toyaka kovote ka biso baye bato bino bonyokolaka lisusu. Problème yango ezalaka nini na biso? Tosalaka nini ya mabe? Tovotaka ezalaka mabe, Boyokela biso na mawa. Tokoka kozala te tolelalelaka kaka heure nyonso nde tozolela, tozolela heure nyonso. Problème yango nini? Tosala nini? Ekomi lelo soki bapesi nga Arma Mokonzi okoma bourgmestre place tel, il faut après 3 mois bomona déjà epa na biso ata 7 niveau emata. Bomona nga Arma Mokonzi nakomi otambola o Cayenne mabe, o Range Rover, o nini, mais nazobosana sikoyo mbongo yango ya taxe yango tozosenga, mosala nango nini? Vraiment, bakonzi ya mboka, boyokela biso mawa. Biloko ya kolia kutu ya kolia ya mabe ezokota na mboka, bozotala yango te. Ka telefone, botikala to utiliser nano telefone, baantenne ya bareseau eza par-ci par-là na bamilliers ya bato. Bato bazokoka kolobela yango te. Bastation d'essence, boyebi combien ecréaka dégâts? Mais ekomi nde na bamapangu, bato baza awa, station eza awa, hein? Botala citerne oka ya pamba esalaki dégâts na nzela Bakongo, ebongo station oyo eza bombe. Bozwa nano basolution nano ya bamakambo wana, ekokozwama basolution te. Oyo lelo boluka botrouver solution eza badeuxième qualité, batelefone oyo ya mbata na mboka. Est-ce maison Samsung, so atya maison na ye akoma koteka Samsung, est-ce tokoka kokota kosomba? Point d'interrogation. Baye nyonso baolanda biso, bokoka korépondre biso. So totali, en dépit tout, eloko esala force ya bapays mosusu eza bolingo. Donc quand vous voyez un pays comme la France, ils s'aiment tellement, ils se vantent de ce qu'ils sont en fait, parce que aussi parce que baokoka bango baoboma na bango te. Or biso, moyini ya Congolais ezaka ye moko Congolais, parce que so omoni bato baodirige mboka, so balobi vraiment ke balingaka population, ngai naoyebisa bino, bolingaka population te, parce que une fois bokomi na place oyo bozala na besoin okoma, ezalaka non mpo boremplir bapoche na bino, mpo bino mo bokoma bamillionnaire. Donc c'est d'abord ça ce qui pose problème. Donc je pense que on doit essayer d'abord kolingana, tolingana mwa mingi, et puis seule solution ya problème oyo ekochange, ekosungaka vie ya Congolais ekoma kitoko, ekoma bien, eza nanu koluka kolonga nzala. Yango omonaki Congolais ti lelo tovivre na kati ya bavie ya bacorruption, bavie ya maboko, bavie ya motema mabe, parce que justement toluka kolonga nzala te. Parce que na mboka osi balonga nzala, bazala na temps ya kolekisa, baa na temps ya kozala pas trop obscur. Donc mpo Congolais kolonga na kati ya obscurité wana, esenga alonga nzala. Mokolo alonga nika nzala. Baproblème wana nyonso esila. C'est pas en créant des taxes que nous allons sortir des crises, non. Plutôt kolia ekoma facile, stabiliser la monnaie, la situation économique, stabiliser ça, ko-créer baemploi, hein, ko-créer bamonde d'industrie, baindustrie ezala po ecréer, kopesa bato baemploi, parce que yango nde moto esala force ya pays na biso, mpo tokotuta tolo richesse yango tozala nango. Sinon, à qui profite cette richesse? Donc je pense que c'était ça mon grand mot. Et puis je dirais un grand merci à toutes les personnes oyo balandi landi nga, hein. Et donc soki opense ke nalobi eloko moko kokoki kocontredire nga, olekano na émission Armand Mokondi comme droit de réponse opesano, parce que moi, j'ai cité le nom de personne. Mais au contraire, j'ai dit c'est qu'est-ce qu'il fallait pour la bonne marche et le bon fonctionnement du pays. C'est vrai que ba taxe, banini te promettra fonctionnement ya pays qui est bien, mais na esaleli na biso tozomona ba bon fonctionnement yango te. Alors à quoi payer ces taxes? Donc un grand merci à vous tous et puis un grand merci à toute la grande famille, la famille Cheke. Bon voilà, et je n'oublie jamais ma fille, Latifa, qui est tout le temps en train de suivre Kokota la Marabanet, Banini. Donc je dis coach, salutations à toi et aussi à toutes les personnes qui me connaissent. Voilà. Lisolo yango mpe eleki elengi. Lisolo yango tofingi te, totongi te, totangi mpe kombo mutu te, toboyi oo mpo bolobaki tolingi te makambo wana. État de droit yango bolobaki yango oyo, tolingi makambo wana te. Toza na état de droit. So namoni ya mabe, il faut nalobela, il faut mpe natuna bato oyo bato bakosepela nango, parce que nde toza awa, so tobi tosala élection kaka na loi oyo bobimisi ya bataxe ya batelefone, bomonake no mboka mobimba tokovote non, tokovote non, esimba te. Botalela nanu, botala nanu baconteneur ya babiloko oyo eyaka ya kolia, eh? Boke nano na bagambela wana, bokota na badépôt wana, bomona babiloko wana nde ekomaka vert, bazonika yango. Bokotaka te mpona basala bacontrôle na babiloko wana. Mais oyo bomoni bataxe, vraiment bokoka koraisonnele biso mwa likolo nango. Vraiment napesi bambote na nga mingi na bakonzi nyonso ya mboka oyo nyonso baolanda to baoyo nyonso bazolanda nga. Vraiment bambote na bino. Et puis bokoka koaider biso, esala biso énormément du bien, quoi. Vraiment basalutation na ngai na mon ami qu'on appelle Peki Titan, hein? Babi ye masolo, quoi. Et puis nyum, hein? Balobi le vibranium du Congo, ye nde makambo, quoi. Sans oublier oyo babengi Mama Melissa, l'uranium du Congo. So bozoyoka bongo, boyebake non, eza bamatière première ya mboka. Bacongolais bokoka ata place boya na babiloko ya bataxe, bolakisa ata bana vibranium elingi oloba nini. Mwana ayokaka uranium, cobalt, nini, vibranium ayebaka te euti wapi. Eske na Congo mpe ezalaka? Bokotisa yango ata na baklasse, bana bakoka koyeba qu'est-ce qui veut dire vibranium, hein? Boye vraiment tolia malonga te, tokoapprendre ebele te. Maman Melissa, là où tu es, bah, salutations na yo. Et puis sans oublier celui qu'on appelle Karine Mokonzi, la baronne. Hein? Le prince, Babi Yonde Masolo, y a bien quoi. Bah, salutations na yo. Tokutani mbala sima pour une autre édition. Bye bye.